Jaba, DJ Lion, Namamiko, Alain Mangala, Bossa Cadastre, Mama Zouzou na Inde, Kevin Tamukiura, Aminata son père, 4 chambres salon, cousin salle de bain, Natou Chabapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame, oh yaya, oh yaya. Comment ça désordre ya batou na ba na bango na bakoko na bango aso jile biso zo ba best baby best on a sexy mtaleta tiki poil boy kwa pipe basa bat Aminata son père 4 chambres salon cousin salle de bain Natou Chabapaya. Oh dame, oh dame, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame, oh yaya, oh yaya, tayani nango, tayani nango, oh mame, oh mame, oh mame, oh mame. Bonjour. Bonjour papa. Salon, on t'a dit avant vous. Mais déjà 10h, mais 10h, il faut aux harmonie. 10h, mais avec harmonie. Remis 10h, il faut attendre à 10h30. Mais ça, tu vas droit tout ça. Tu vas na bongi, na comment tu vas te profiter pour la table. So mon ndazolo va répondre à tes. Biso za va continuer. L'état m'datie biso. Do sala ga mam au chef de l'état zo ba zo sali. To sala. Donc biso zo la na. Papa, tu biso le salon e bana 9h de souka. Ici ba batano. Si on a pas béni na sala, tu vas dans l'environnement na pesa propre. C'est bon, problème te. Ce qui l'état, ce qui va conduire zoloba, basara nini, bayoka rapo, au moins bilambo biso lati. Biso bato sommi na mbongo na biso. Ça l'état congolais zo reconnaître que ça ba jamais boué. Bazo ça musala bien pour na évolution mboka. Ya o monde ba pesi biso ba dinyo. Et ça que so te mili boso no, zo senga mbongo. Non, to sala rapport na mboka sa nini et que liboso. Papa senga na contredit marmiolo bana. Na contredit yango te. Ça le souka à 9h. O za 10h na bongi na tali. Ce qu'on en fait. C'est bon, problème te sala racine de sala. Na te ki na mte papa. Relaxini. Na te ki te pas payer ka okanga pour na te ki te. Boko te kana hotena. Ya biso na kati. On a pesa bino droit na bino ya l'état donc sauf on a teka. On se dit na te ki na pesa bino ni. Na pesa bino lipa. Maman, tant yo olala ki olamuki na tongo. C'est là non. On va bien. Papa. Odi. Si yo tandi otandi na liboso force le port na bino. Oh eza balabala nani? Est-ce na boy ko pesa mbongo na bino? Non question nga. Oh eza balabala nani? Oui papa l'état. Yo l'état na biso. Sur l'état moi ya liboso pour na même balabala l'état sur l'état moi ye ngo banu boy. Pesa mbongo. Ko papa na ebité. On a tekité na pesa bino ni. On était sauté. Na pesa bino lipa ka. So ko lipa na pesa bino. On a besoin lipa te maman. Lipa na rozo lipa pa na. On a besoin lipa na dépendre de nanga. Rodrigue Matende ya zalu ko na lipa to na dépendre docteur Pessimel. Oliva kango Pessimel. Na to kango biloko to na. Ko kanga poani. Baka papa mema biloko. Papa o kanga no na poani na papa papa. Balaa l'état qui. Bonjour papa. Bonjour. Et puis aussi mais dans d'autres je na comprendre que ça le soukara 9h. Na bongi na pompe na boki ba mai. 6h na tandi na ngai kaka boye ba yeli na pesa mbongo. Même si bango na mbongo te o ba kanga ba te. Que mobali na ngana expliquer. Ya yo bon za Golbert te. So za Golbert ngana Golbert te. Na yebi droit ya mutu na yebi mutu il faut se respecter. Après ça sombo va toquer. Na lobi boy. Est-ce que salon d'abord salon ezaka mbongo te salon eza mutu abongisa liboso na ye tant boye a beaucoup ti propre to beaucoup ti propre yo zo ticket ba ticket o to ka pa ma ticket to problème à salon ozo na l'état question na mabele na ngambo l'état to éviter l'été za bisonyon l'été za yo l'été za ye l'été zanga moni botaka l'état ka teke za lokwa ba peso moi document mo bo otambola yo comme mona mukinde ti yo nde papa yo mto la tsanga toujours. On ça va là que le cause à l'état fallait combo out pour comprendre que l'été za biso nyonso yo robong sa côté na nga na robong sa côté na nyonso en faire partie bon ça maloba na yo ozo ba liboso ya l'état ozo ba liboso ya agent l'état oui papa oza agent l'état soka sali mabe faut ba faire comprendre on peut ça to pour l'état za non d'abord ils a mibeko l'été za ramutu tête on mutu so mibeko eza maloba ngande mibeko to na bi pesa mbongo mais comme mutu ebisi ok aza na mbongo siko ta opesa mbongo sima pour kende bozongi ata sima l'état
mpona combien opesa mpona bongo te toke tozonga mpona combien opesa ondire bino basoda na leta ondire bokoma ocomprendre mama o bokomaka ezala makambo mosusu bino bolobi bosala sécurité ya mutu elair bien mais bino bokoma otisa désordre ya bato na bana na bango na bakoko na bango siko tanga bino kende esika d'abord un temps boye bolakisa biso besko etingi bino bosamosana balakisa nini naza chef na yo te avant yokanga mutu nanu foti na ye na manda ya mene ntango yo ye ozwa eloko ya mutu lakisa biso preuve donc yo moko mosaka no na leta na biso te nasakani yo te napesi yo barespect na yo nyonso na biboye yo lingo olakisanga mibeko maloba oyo oti oloba yo kuti na oloba mambo na oloba naotepo leta atambola na basuki boye te ye nde na olobela makambo yo za agent ya leta ngana alakisanga mokanda mutaleta tiki poil boye po pipe basa bato eza sens mutaleta oyo bosa musaleta na kokanga ona kena osikoyo na respect na opesa po ye na mone te baluba balobi la charité bien ordonnée commence par soi-même yo moko se présenter d'abord toyeba ke oza nani on a droit autour on a se présenter posa nani est-ce que biso on a droit ka opesa eloko toyebi te so yo za na service ni papa na service d'habitat te na otuno te papa yo na yebi te service d'habitat service habité osani na mama maki faut que na mama lupango service habitat na maki est égal à combien so zaki attendre kiti ne élevage bien mais aboni yo non comprendre ta l'état lelo te papa ok fois na parce que na mbongo te boza we kwani o batunanga baikanga na pesa baikanga na pesa bango mbongo po mbongo ya leta nde na otekanga yo sala mamu na yo abi mutu otinga mpo na yo kotika te baza posa bokanga wana bino bataleta benga conseil ya général ya nani nakangisa bino koma yo oza agent de l'ordre te oza agent ya leta te oye wana obimisika baénergie nongi papa baokanga bino okanga yo mutakota wande bakokate bakimisa bakomi na banda bino bokipana bino te aye siko awa kesa mamba ya police te ozadana kwana otaka pa benzema ota problème parce que ça fala mama gusika na makamba yakana bango sikoyo ntango nga napesi bino elo te bino bwa bakongole biso to bakongole basalaka ata ntango olinga oescroke bato omoni moninga abimisi ata mo énergie oinsiste te na ndenge boescroka misala eza talebi misala eza okoluwe mpe pusu na te eza bandeko babakongo okoluwe mpe pusu na yo na ntango bamoni osali te obuli na poko na te yeba musicien bekam na bina file baosala sise azozwa mpe bambongo na ta yoyo c'est ça maman le Nigeria est un salé qui fait ma junior